na gouverneur oya ville Kinshasa na yebite soki amelaka bangi na yeko bina ba miziki ya buzoba oto boy na kati na poto ya bina kango na bangi na ye esika zali ko bake libulu oyo vraiment oyo taba chinois ba okokate oyo taba sali nyonso to mais toza ko mona mabulo ya minene na kati na poto ndenge ba mindele bazali ko timola na ndenge bazali ko zipa mais oyo alobake libulu abongo ekolo ko zipa mate. Bande kona biso to soutenaki Jean-Pierre Mbemba MLC metala MLC ndenge esali biso ba congolais et pesi biso soni pe mawa ezongiseli biso vraiment que melesi ba pesa na mbwa l'air to soutenaki MLC to mona ki teke aza ko yesa ba congolais que boza ko soutenir ngai boya na ba cahier de charge na bino be to pesa que non. L'air to landaka MLC Jean-Pierre Mbemba na lae kuna to kendaka partout to kendaka ko sala ngopo na amour di patrie. Mais Jean-Pierre Mbemba soit MLC oya ye oleba tala amour di patrie bango baza ko tala intérêt personnel oya bango, cela veut dire yo muto fandi no na lae kuna opesi loi olobite poste na yebite na lae kuna soki akobima ndenge bandeko makambu o ezali pasi ezali pe mawa. Peuple congolais obolanda ki biso na mpoko wa lelo nzambe ayeba ko batela bino apesa bino makasi esika bozali kolanda biso ba combattant ya mike babima ba combattante ya mike babima batu babanda ko révolutionner babanda ko se révolter babanda ko se mobiliser bana na bango ndeko nyonso ozali kolanda biso na kati na ndaku soki oteya ka mwasi no makambu ya mboka teto bana na yo banda ko te yango lelo yebisa mwasi na ndaku okomi combattante bana na ngai na kati na ndako bakomi ba combattant bino nyonso tu lit na biso ezali to sikola mboka pamba te mboka oto fandi ezali ya biso te bo enseigner bana na bino makambo mboka Congo bo la kisabango souffrance tala bana bozali kolia bien te chaque mois to tindaka mbongo chaque année to tindaka boye to tindaka mbongo bilamba bana bozali kokola bien te tala kaka pona mboka oyo bino pe soki biso to kufi bobosa na kate soki to kufi bozwa relève ya biso ba papa na bino ya biso ba mama na bino likambu ya mboka mutasaka na yango te botelema ata bana ya batu wana babombami na poto bako bima kaka un jour guerre oyo ekosilaka te ekozala la lutte continue tina suka toko kende na yango na banzi ndenge tolobi ke ba DSV mike bako bima ba radio ebele ekobima pe lisusu batu bakokoma déterminé ya solo bandeko ndenge tolobaki pas question de musique moko te ekobeta lisusu na poto musicien ko tia lokolo na poto te o tia lokolo na poto bandeko soko moni musicien oyo nyonso tu bayembelaki Hippolyte Kanambe soki bomoni bango kaka ezala na aéroport ezala za kozwa avion na Kinshasa bobenga ba numéro radio lisolo ezali na minute muke esika ya kokita tokozwa bango nyonso tu po ba musicien bayokisi biso soni ya kosakana te bateki mboka tokolakisa bango ke biso tozali ba combattant o tozali déterminé pe na ba makambo na biso tokendaka vraiment jusqu'à droit au but pe tozali kolobela peuple congolais nyonso ozali kolanda biso na mpoko malelo kolala lisusu te koma combattant se révolter pour la makambo mboka na yo mutu akosa yo te musique eza na importance moko te na batu wana oyo basali koteka mboka ya Congo ya solo bandeko ezalaki wa bino DSV Diana sur photo de vous pertel Moto toujours na kati ya masolo combattant de la cause nationale. Tokomi na suka ya émission na biso. Nde lobi mokolo mwa vendredi. Toko kutana elongo na Cyprien Wechi. Les amis de Wechi. Na émission na biso oe bandaka partir à 18h à 21h. Les amis de Wechi, Cyprien Wechi, Radio Lisolo. Lobi toko zala ko pasola liso mpoke. Na makambo oe tali politiki ya mboka na biso. Toko mema yango lolenge kane. Bino obolanda kibiso na mpoko malelo mbote pe kimia ya nkolo nzambe ezala kati ya mabota mabino nde tokutani mokolo mwalobi na masolo ya CNZT les amis de Wechi
Cyprien Wechi DSV Radio Lisolo. Et boto papa mayamba kuna na ndenge osakamba kibiso na régie. Vanité de vanité, tout est vanité. Je vous le dis en vérité, rien de nouveau sous le soleil. Vanité de vanité, tout est vanité. Je vous le dis en vérité, rien de nouveau sous le soleil. Vanité de vanité, je ne te dois rien, tu ne me dois rien. Continue seul ton chemin, j'irai seul sur le mien. Je ne te dois rien, tu ne me dois rien. Continue seul ton chemin, j'irai seul sur le mien. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Qui vivra verra. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Que sera, sera. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Qui vivra verra. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Que sera, sera. Celui qui creuse une fosse, y tombera. La méchanceté ne saurait sauver les méchants. Mieux vaut la réprimande du sage que d'entendre que le sage ne se glorifie pas de sa sagesse, que le riche ne se glorifie pas de sa richesse, que le fort ne se glorifie pas. Seul peut se glorifier celui qui a l'intelligence de me connaître. Ainsi parle l'Éternel, car je suis